Bako respecter moi si ndenge ba respecter moi sa cause na yo. Ceux qui respectera moi si la famille na yo, bande kolo pe ba respecter moi si. Baso fandi ki ba mibali baso umela te parce que mibali baso choquer basi na bango. Tango yo so bimana ser wana lelo. Ser wana lingi yo wana lokote. Olala kapala bino. Ata fouchette ozana ngote. Lelo ba prière à moi si wana ba faire à moi si wana nzamba otomboli yo. Okomi na position songolo pakala. Et comme ayete. Au moins de okota mabe na kata ndako pa maladi kidi kidi. Bambo tene biso nyonso bino nyonso bozwaka te kolanda malolo nzamba lola apambola bino abatela bino azongisela bino ya ebele koleka apeselanga bino mikolo ebele bosimba nzete bowumela vraiment jusqu'à ce que ajo nzamba tiela bino na mokili kosila mutu oyo abotama na nzela ya mutu akoko limito acheter akokatelo mbula na samo ite kaka ba mikolo nzamba tiela yo oke na mikolo wana topusana pembeni ozala musala motema na yo egumba mato sambela nzambe. Merci papa pona bolingo na yo ozolemba te kobatela biso ozobatela ngai na mobali na ngai na bana na ngai ozobatela ministère na ngai ya femme sage ozobatela bana nyonso oyo ya molimo pesa ngai kolo bolamu na yo ezali koona bango pe ozolemba te surtout kobatela babone na ngai baozwa te kolanda nga muso awuti musala zowela ndako mbango po alanda nga nzamba lola kaka ndenge akalkulaka nga na nzela ya oyo pe calculer ye Seigneur bolamu na yo elokalize kimia o mokile pesa te o famille pesa te kimia ka oyo pesa kanzambe epesama epa ya babone na nga nzamba lola merci beaucoup pe bolamu na yo elata biso na kombo na Yesu amen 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 nzamba lola apambola yo apeso ozoluka o etungiso pendant mikolo ebele ozo yango na kombo na Yesu Masia amen merci beaucoup Léo nazana ba papa ba homme sage nazana ba papa pourquoi eza toli pona ba papa o bazolanda ngai pe wana na opesa toli ba mama o ebiki mobali na yo a se retrouver ne sika wana ça sert à rien ya kolemba ya kobanda ko betela batuli solo yo moko so ebiki oza mieux placé ya ozongisela nzela tu peux faire ça yaya tu peux faire ça nzamba azali zo baté akutanisa bino mbale nyonso bibezo loba nyonso o nzamba salaki ezaki malamu atikala kosala eloko mabete ozomona atikala kosala eloko mabete et gloire soit rendue à Dieu ayebaki na kokabola moye sangana ki na tongo et moye sangana butu sangana ki na tongo a séparer ki butu et tongo vous comprenez yo ce qu'on dit ko séparer te yango mo makambe comme lo makasi yeba ko séparer loboko zo memona masumu kata loboko wana bato moni ba na conseil malamu te pona libala na yo kabwana pour sauver libala na yo. Merci beaucoup. Eza ba papa mususu papa ngala yebite ozobeta mwasi likola fufu eh ozobeta mwasi po nini po lamba kite na yebite obota makina nzala toni ezala mibale belé ba swani pele ba discuter na mwasi patela ke fufu mukie nzamba lola Dieu nous préserve. Hey, papa. Okola na pasi. Pasi okola na ngwe na ngotina ndako libala. Non. Yo kaka pesoni papa. Ok ko beta mwasi, okoma tina niveau beta mwasi na yo patela ko fufu mukie. Osala eloko na ebite. Na ndako na ondo zana, so mwasi na lambi fungo yo lia fungo te na ndako na. Mais pas ma camarade non que dans lia peu que dans musique que dans les fumbo lala. Mais moi si non so la mbelo fumbo liate. Moi si non so la mbelio so liate. Mais au mon malamo que kolia biloko pas ma camarade. Mais moi si na yo o lia biloko alate. Pas moi si no lia biloko fraîche. Pas camarade non que dans lia biloko ya vive frais. Et non ka moi. Non ka moi ça diable Tony. Mais ce que m'bototika
Hein, papa? Et comme nini? Bolingi fufu. Biloka ko lia eza nango nyei. Olia poki osumbi. Oke ko beta mwasi bo discuter bo sel pe de mo bo lo bana tena mwasi parce que tela ko blo mukie. Bo discuter mwasi atake na ye Ya mibali misusko mwasi kende na yo so sa ata 2 jours mais lambela biloko 2 jours. Olingaka mwasi te molinga nde ko lia. Non. Non. Maman, so moni ke mobile na linga ko lia. Tala bozo swana ka likola ko lia. Maman, lambela ka eti. Lambela ka ye. Po bo swana ka te. Lambela ka ye. Lamu katongo. Ola katango ndo ero kataka pongo ke na musala wana. So musala bo sala à 6 heures. Yo mesala kataka tongo po lambela e fufu. Eza mibali misu na yeba te Ela mibali misusu. Pana bino bando sala loko wana te Na ebite so ezanko, na yeba te so ezanko. Pana bino bando sala loko wana te ke ozala musala yosi mama. Lambela nga fufa moto Pana bino bando sala ngote na ebite. Ki grodo kaka to ki na ebite. Pana bino bando sala ngote. Mais au comment couper que j'ai jamais casse. Ce qui fait moto ezate au liate. Tant on chaba bongo. Bongi ça peut poche papa. Bongi ça poche. Supposons que courir ezate. Makala pe ezate silaki. Si ko on ça déjà qu'on lia fufa moto. Courant ezate. Makala pe ezate. Wana on va prendre bato bana Congo, bato bazana biso bato na Congo kure kenda air nyoso na poto kure tango zotia ba bongo mais bongi ça peut poche poko lia ngo fufa moto eza ngo problème te siko fo mwa mbonga makala pesa emso lamba na moi bapa ya ba yake emso lamba ki ko linga fufa moto siko ata na 50 francs te wana pona biso bato na ba Congo na oloba ana mbonga makala te kura pesa te siko osomba konga parce que olinga fufa malili te. T'es obligé de que mi ben nyos balia ka fufa malili mais li ben les gens n'ont pas compréhension em sous le la zola mbelo fufa moto poza makas le lo so ka beli so ki le la belem sous zemi parce que mi ben encore bazali zemi za maladie te non zemi na zemi yaka na likam yaka na lolenge nango yaka na lolenge nango mutu so ko la mukam sous le la muki malamu lo bala muki alamuki nzoto makasi te. Mibalo baza bolingo basi na bango pena bolingo solo basunga basi na bango parce que ko sunga mibali mususu ko pa nikela ta mosi basani na nenga nini moi je suis général moi je suis ministre non eza ngo sens bolingo parce que ngala yebi et le bango ta pasteur moko même ça ça les black mais aloba ki bena bien abi mobalo alinga nzambe te otiko linga pe moi cité parce que nzambe to monete ozomona to monete mais moi sozo mona ye. Ce que muto zo monde ce qu'on comme na niveau linga nzambe aux appels na facilité linga mwasi na. Pourquoi? Parce que Dieu est esprit. O linga esprit ce que muto az esprit ça visible boy. O linga e. O linga e. C'est ça. Donc mon bali libale na ka compréhension. Faut mon bala comprendre mwasi. Mwasi peut à comprendre mon bali. C'est tout. Au moins la muto se ba discuter dans la diable. Mon me soupe ça la diable. Nebi couple moko baswana kaliko apu ngala moni puka kota ki te akota ki te akota kia tante benda memi bino baswani pe ba discuter liko apu ozomona siko ba papa bo comprendre pe basi na bino moi so bande ko lamba bien akomi ko lamba biloko mungu ezoleka azolamba fufu eteba raisonner akomi na niveau na pourquoi. Donc les autres n'ont pas moi si parce que comme on l'a bien comme mungu zo leka on l'a fufu zo teba o ebiti o yo ke ko linga on l'a fufu me poto yiko to bando l'a fufu zo teba mais o yo linga ko la pena ko l'a lo poto na pesa fufu donc et ça que vandi ça moi si na yo et ça mi bale bele ba ko consola na basi na bango te ako consola na moi cité mais la moi sona ba camarade minuti awa mon cher c'était bien passé mon cher mais moi si na yé pas cela là ça passe pourquoi moi ça tangate
abanga kiko linga basi à niveau parce que ya linga ka konza mwasi papa ba konza ka mwasi te surtout même ba titre na kati libala e fonctionne te lokolo za licencié oh puna je suis docteur je suis médecin et que li musika te libala et que ne musika te mwana libala bozo no ba titre na bino bokunda ngonani parce que yeso mo soko non moi je n'attends ba tangisanga nga ba boti nga ba tangisanga po matba o matotenga na ndako te o ba tangisa ko za ka devoir na bango mwasi ba tangisa ka parce que ba linga ko za illettré te ce ko yo ko ba tangisa ki yo ba titolo ko mo comme ça po mobile non mobile za mobile otika la mobile alors papa tango za mobile yeba ke mwasi pe aza la place na kati ya ndako mwasi aza première conseillère ya vie na yo mwasi aza premier ministre ya gouvernement ya kati ya ndako na bino mwasi aza premier ministre il faut yoka ba conseiller mwasi na yo yo malama oyoka conseiller mama abino abota akoma femme de nuit na otoni tango deja quitter famille na bino quitter maman no quitter tata na yo papa oye na ndako bosangani na mwasi bokomi nzoto moko ba conseiller mwasi na ofo yoka kango papa ozo préférer yoka ba conseiller mama abino o mama abino alobi na yo ngondo osana obala ki pona nini falotika na ndako mama abino omela libele parce que okomi no responsable te eza mibali misu déjà bala mazo préférer na ndako no liate lokola mwasi alambaki biloko mungu eleki ake olepa mama na bango papa okoma no responsable te ozaka jeune garçon elenge parce que un homme aza respectueux pe aza responsable o aza responsable penza akoki jamais kokelie pa na bango papa déjà kitati eza na ba homme marié belé et pa na bango azaka na kopo azaka na sani azaka pe na mbetu akoki pe jour ana lembi okenda kunete maki olala pa na bango maman bango pas trouver ngo normal ce n'est pas bon ça c'est le diable on dit ça kindokeza normal te on est déjà marié mozonga ka déjà pa na bino kenda ko lia papa moi si ozo sale bongo lelo eza na basi misusu perdre ye vino baby amen eza na basi misusu tika kendo tika kozo moi si lokola yete tout tika ko sa biloko to sala wana lelo misusu pozo gagner quelque chose hein ozo gagner quelque chose on dit que non naza o nazali j'ai l'argent j'ai papa j'ai wana parce que ça la grâce mora sambela rapona yo parce que basi misusu baza porteur de grâce à cause na yendo moni élévation zo komelo wana siko soko zangi bongo zangi libela o zangi pe richesse na vie na yo maman considère moi na été maman aza pena maman o aza responsable maman pena aza maman pena ya maman bo moti pe chrétien jamais ko tolérer que moi ni ya mobile aza marié et qu'on lia na ndako na ye ça se fait pas ezalati parce que tant ozo bega yo lia na ndako ozo bosana ke moi ça zalaki na ndako o alambela ki pe akozonga na poka lié pe zala ba maman misusu ko batandela aye pe na ndako mwana ya mobali akepe na mbeto atandi mbeto ça c'est les sorcelleries et ça normal te ce que tant otanda mbeto na makanisi noni po bolala na mwana to po mwana lala na mwasi na ye ce que mbeto olala na mwasi no ke ko tandango osukolela mwana otilelo ba sous-vêtements ekindoki olongo pe na ndako na okidikidi yo na ndako mwana ba jiko lambela ye mwasi azawana ezalate lambela bakoko na yo olambela mwana oti po tongo lambela kolinga mwasa bima na nyo lambela mwana ngotani na kata biloko mwana ina mwasi na yo linga yo makambo mwana sala yo sala ngote na mbetu mama osango te osala ngote papa bozo trouver ngo normal ozo trouver ngo normal anyoka mapona oui ezaka musana ye ngana bota bana ngana passe na nyoka mapona mwana nga liboso ezaki la vie et la mort et tant que je demande à Dieu pesanga mutema na linga mwana mwasi na ngai mwasi ya mwana nga plutôt mwasi ya mwana nga na linga ye lokola moni passe pona Salem na dokanga Salem na dokanga Salem na comme une femme de no Salem non
ozala ta o ezatanga na botola na bokola ye na bokola ye na tangisa ye to sala auto ko sala ezala ta moko ke sa foyer na ngala ko lande na foyer na été non non au moins pe maman zo sala bongo diaconesse d'église diaconesse ce n'est pas bon en tout cas naza makambo ebele nga quand naza révélé ne loko moko bono yo lobango na ko loba poto bongisa ba papa besoin conscience à vie conscience il faut ça là en tout cas miko naza kana na ba papa boyina ngate to bongisa pour ma besa la lobité en tout cas to s'abonner to aimer to partager ba commentaire au CP na vidéo papa mama tindela muninga na yo ayo kapé para se retrouver papa tindela camarade loza kana o ti le loza amela libele pe mama bango tindela vidéo azonga na nzela merci beaucoup bye bye. Bako respecter moi si ndenge ba respecter moi sa cause na yo ceux qui respectera moi si la famille na yo bande ko pe ba respecter moi si baso fandi ki ba mibali baso umela te parce que mibali baso choquer basi na bango tango yo so bimana ser wana lelo ser wana lingi yo wana lokote olala kapa na bino ata fouché tozana ngote lelo ba prière moi si wana ba faire moi si wana nzamba otomboli yo okomi na position songolo pakala e koma yete o monde te okota mabena kata ndako maladi kidi